pas t'abandonner, ton premier amour. Souviens-toi, dans d'où tu étais tombé, répands-toi. Prends courage d'y retourner à la maison de ton père. Le geste infidèle de te pardonner, bien-aimé. Oh. Bongo la motema yake paina tata. Bongo la motema na yo zonga motema zonga oh my jusqu'à ce jour tu n'as pas un cœur pour comprendre, deux yeux pour voir, des oreilles pour entendre, ni la capacité d'observer le parole de l'alliance, l'alliance que tu as faite avec ton Dieu. Ma belle etala lola yoka mwana na boti atombokeli ngai tokomi na ntango na pokwa tokomi na ntango na pokwa kanisa mosala Yesu asala na ekulusu mpo na yo na ngai zonga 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 exemple nini okupesa na bango sokozo ofungulaka mbanga nayo nakoki kusilila yo na nzoto kondima te oyuki tala ekusilila yo omoni ndenge opetikisaka nani neyo na monoko neo sokozo otambulaka soko mibali balinga yo balule yo basadile yo oyo ekozala posi motema neo ekozala mbala lisuka nga na pesi mibeku lupali ezala ekokanga bino lufungula ezala mbala lisuka ezala mbala lisuka c'est moi ezala mibako ya mobali neo ici c'est moi papa ezokisaka soki tokolinga lisu facture ekiti soki tokolinga lisu me tokolisina etalio ozaki veste na vi nango ozodinga vraiment bon nazala na ngai isali epuis napesa lobi batata lekini yo ba Yves Lubamba Top Vision alubake yaya otikali kuzwa responsabilité neo te lukula yaya ipai ya bana darling zala yaya esika ya baleki bazali kodinga te leri nyonso na matisileka yo ntongo lobi papa matiseli yo ntongo elobi kuna pe papa matiseli yo ntongo na misu ebaleki na yo pe papa zo matiseleka yo ntongo izali perdre ozali koperdre autorité na yo ya kibuyaya umoni butu yesuka oyo bafongoleli yo oyo koti nabuyaki kogangela yo na butu mpo na kosala tapage nordine na bavoisin et c'est pour cela na se réservati ntango bafongoleli yo ntango tozolekanga wana na salon nadingaki te nabimisa ni o ni a esolo ntango oyimi na yo te moto azalaki kozele yo ta nsima oluwawa bazalaki kozele yo na mafelicia malonda na ndenge bato ye bato bawumili ndenge bawuti kabinda musika voyage musika wana na kabinda balie fa babenganga papa bazela moko papa bozali papa papa boye pete papa respecter nga miso baleki nga yesu uzosanga boye baleki ba makenga te mbi sina komo kuna sala nga javert ngai boye bien te papa nga na mukolo na lobi ufungola ordre
Comment me laisse voilà qui Ngambo de pêcher accès. Hein, le coup de pêcher puis nous avare, hein. Ata yine 3G, 4G, 5G, le fond. Ata yo moko papa okunda mama okunda na biso bana ata yo moko kwani na mwe. Balo sa kumini ngate, na shene ne binoni, ngana shene binoni. Zado biango aza uyipsanga ngazo mona kayo na boîte. Zado biango yipsinga lubike. Oh. Pasondiata. Tout ça qui na ma Virginie, yuka sonite derling. Jado biango asa kuyibisanga keno tuzalaki na boîte de nuit na ma Clarisse Mbidi pour que se détendre asa le bafomo na derling ndenga zo kat tangu jado biango asa kuyibisanga keno paso ndiata tu bon lukula tu yeki sasa tolika to kende ko se détendre na boîte de nuit tu fanda ne biso tu ilo ko selinga soni lukula bazaki na ma Clarisse Mbidi. Aïe, mais c'est papa, tout le monde a des lignes, il y a boîte, il y a vitre, il y a miroir, kakabou. Eh bien, pour y aller à l'hôtel, pour dire ça à l'hôtel, n'a pas fait les peines, non. Mais non, on a comment faire ça, pour les gens. Ah, yo qui fait, on a poussé à les peines, non. Ce qu'il y a là, on a pêché mon corps, kakabou. Wana maboko wana zo beta bole zo futi na mabe tondo eh mama muni ngana muntu atayo mu bon ko bine pe kisa mama ko ta uzaki yo mukona kuteye whisky jack uzaki na jack boy jack daniel parce que dans ce moment là c'est que pine atayo mu bon ko anda ta ka ninga na ko bozo fongula kambanga na kufongula bino babongo na mona soko ba miomi soko mikuro soko pensa ka bino mtu Luki makaka ndenge luki mo. Kutanga. Sio kanisa kudefresh na kufanda bino. Oh, yuko swali tena muneli na openja mwikaka. Bebe, kuyanga nalute, kunilishanga nalu. Ate yamo ko mutu bayibili nje mwana Fabrice Ncheka. Jam. Masi ne suko moni manje fa vital. Parce que moi que mama moko mais yo, bebe. Lia olikolia te. Komika mawa. Nazo comprendre tes amis. To mesana boite. To zaka biso misato mama. To zaka biso peut bomba na ba secrétaire. Ngala te lamba na yo la te lamba na ma bilo na simbaka ko on changer attitude complètement. On n'arrive pas à te comprendre qu'est-ce qui ne va pas. Tala. Azana te. Tout le monde connaît. Moi soyo za bien, biso pe to za bien. Soyo za mabe, biso pe to kozala mabe. Na simba pantalon. Oko simba pantalon ati kolata ti. Si c'est comme ça na zo body, ko zo ko tota body wana ti. Yeah, problème? Plus que problème. Tout ça qui n'a jamais fait. Aboyo. Quand Soit mieux quand il y a ma fille. quand je reviens dans ma cité, tout ça qui n'est pas bien, sinon, tout ça déjà 3 jours. Là, il y a des déplacés à son voyage. Nga, Pas de problème. même si ça va, on me dit, après c'est un bon ah, t'as un bon jour, on a payé 10 000. Pour on a payé 10 000, on a payé 2500. 2500 francs. 2500 $. Ah, 2500 $, mais là, bon, aujourd'hui, ça n'a rien. Pas de problème. Bazoaka. Ba tapio mo amuke Mais bazoaka. ce qui est en voûtement, Yango seleki. ça tu n'as ce qui est en voûtement, ton lit, soit kinga. Tu me peux bien dans le salon.
Laisse-moi aussi dans la côte dans la chambre. Je vais fouiller. Je comprends de tes mots sans que je m'y habite. Je vais fouiller chambre janvier. Je vais écouter na mon eloko na mon mbongo te. Je vais fouiller. Je fouiller chambre janvier. Mais que écoute na mutu ambeta janvier. Kana mbeto tolalaka. Place ngane to tsaka mutu. Na mon ekiko. Ekiko na misu zongana. Yo! Meta yo! Meta! Yo meta! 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 Hey! Meta! Hey! Meta! Meta! Ouais, donc, parce que je n'avais pas préféré tout faire dans ma terrasse, on a les bandes de mon ami. Ah, maman. Et puis, c'est comme mon nom Darling, mais aux autres militants, qu'est-ce qu'il va faire? Ah, maman. Et puis, c'est comme mon nom Darling, mais vous êtes timide. Non, nalobananga moni toyebanité. Ah oui. Tokutanka première fois boye, tu vois. Ok, ça c'est comprend, ça c'est comprend. On va bien en radio au monde. Dans un homme d'affaires. Bien que je sois encore jeune, mais dans un homme d'affaires. On va bien en radio au monde. Dans un homme d'affaires. Bien que jeune, mais dans un homme d'affaires. Tu vois, donc dans un homme d'affaires, mais dans un bablo, dans un monsieur avec qui ils ont signé à côté, dans un homme aussi le quoi. Non, non, balité. Non, balité. D'ailleurs, au monde, on s'est concentré trop dans ma vie. La fandagi na lukande ton na kumi nango na kumi na mambo aussi. Ce que l'on est là, c'est que nous avons l'inga pour balanga parce que tu es pas du tout kana nzela. Darling. L'on est là, c'est que lorsqu'on a pu se monter mananga pour décevoir ngati. Oui, bien aux bagito quoi. Je savais que vous en avez malo bagito quoi. On a eu liboso ezola kisaka na lingio. Ça déjà na ola kisupalanga. D'accord? Au kontananda ko komona ki ozayo ko na rana mutu te pananga. Là c'est le temps. Puis Dédé, numéro compte bancaire na ngana so confier ngo ipanayo. Tu t'imagines? Et comme vous sautez, na so confier ma première carte bancaire. Oui, puis Bini baganso qui chasse to boya na biso pour pesa no motema pourquoi? Parce que dès le début déjà oui na malobi belé na bavantar. Tu sais. Na ebiti nyo soni ça pourquoi? Parce que yo ibingate s'il te plaît monsieur. Darling. Tout que nous na ba norme. Non, tu as raison. Ata kutu craquer ngango, ata kutu so beauté na ngeleki ya basi nyonso. Mais comment est-ce que quand les lomba mon boy ou confier nga ba carte bancaire s'il te plaît? Mais comment est-ce qu'il est? Non. Tu sais, tu es formidable. Je te dis une chose. Tu as des atouts où on n'a pas aussi monde. Tu as la taille, tu as la teinture et en plus, tu as l'art de parler. Ça c'est Darling, ma chérie, tu me permets de toucher? Ah non, je ne te permets pas s'il te plaît. Parce que... Est-ce que maman le besoin vraiment sérieux? Je te dis, je suis tellement sérieux que tu n'auras pas d'idée. Au moins, tu es là, tu es libre. Mais Lélo, dis-toi que tu as quelqu'un capable et puis digne, il y a aux
Darling. Tu sais, messieurs, soyez vraiment ma camion sur assurance, soyez à bongo. En tout cas, ce que ça l'a mis bongo, non, c'est peut-être, tu sais, parce que ma molobi n'a et puis si même valeur, mais s'il te plaît, ne parle pas trop, ne parle pas trop. D'ailleurs, pour l'action vraiment qu'il y a dans l'ingénieur, il y a une voiture, on a un plus au nom de ça. Tout de suite. Darling, au coup de la moto, d'accord? Ça, je les touche pour toi. Ok? Allez. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Viens. Oui, c'est un bateau pour s'arrêter. Je crois que je suis pas. Darling chérie. Non, ça va pour J, pour Nayo et surtout un mariage, d'accord? Je t'avais dit une fois que Naza vraiment précité, mais Naza pris, d'accord? Alors, est-ce que c'est l'un de mon c'est que tu as vu ma maison? non, tu sais, le bail n'a pas vraiment. Et ça vérité parce que na visité même na Kati, na monique ata si monté à moi si. Mais là on sait vraiment aujourd'hui, il faut vivre na sincérité parce que quand y a na awa na senga d'abord permission pas ya tante nanga Lili Bessa. Moi si y a pas force quand beaucoup là ba bazana na Belgique. Elle expliquait un peu et puis non kende ce qui a vraiment relation eza ya pour na vie na yo kende rendre visite yeba pour na yeba contrôler na yeba. Maintenant tu sais elle a vraiment raison parce que mon il est là jeune et belé bazo ko sa fille vous voyez à se vanter à se à sakaner et puis voilà tiki darling même c'est que je wana est tombé bien c'est ta chance ta chance. Vous avez mutu koke kozaka na banzela mususu tozaki na mutu zaki na ye nanga na biso il est grand temps de faire les bons choix. Et c'est un problème mais ko katsate kende na yeboye na bandoya ya awa et puis avant que yeba na nzoto jusque là avant non to yeba na nzoto il faut honorer parce que on puis la garçon qui n'a pas bongo au moins on moni que le quoi na confort moi soit ko craquer et puis je suis beau je pourrais le faire kolonga notre putana qui n'a proposé une somme d'argent et puis na donné d'accord sur ma salle qui a monté et ça cela ne veut pas dire que dans un souvenir non c'est parce qu'on a aligné na zoyo maman ya d'accord pourquoi mon mêler le mot tianga je préfère na mon servir au jus je prends quel jus fraise. Est-ce que je vais... Ouais. Heureusement, Ezali. Ah, maman, sans toi, les ans. D'accord, pas de problème. Qui te connaît, le fraise, voilà, comme ça. Ah. C'est mon mari, mon amour, mon fiancé, mon cœur. Mon bébé chou, Jorvi Mwanda, on a habité les nourrissons. Mon chéri, on va aller princesse du trône. Donc il y a une photocopie à mon mari. Ah, il y a des gars. Il y a Tina. Tika, oh, photocopie à Maria Tantina Bisso. Alphonsine Massango, na Katia Dallas. Maman ya boss de boss Yves Kabemba, Alphonsine Massan. Donc il y a penako azoi na ba traîner miss na zolo na munoko. Yacha ne produit. C'est gaga mundo papa. Merci beaucoup na c'est Taka basi ba leki bango yo. Donc songa na zate. Biso ba mate. Ba ko. Bonjour papa. Comment tu as bonjour à tous. Bonjour papa. Non papa c'est très gentil. S'il vous plaît papa. S'il vous plaît. Kuna balobini. Balobi ke ye moko papa lo David
moya ya buyizalité yango wana aza kuyibisa madame ne ma finir sa ngoma a finir c'était aya musaba yiba suku bakulandira bakusuka omoni bamakambo eva mapangu mususu ya kusomba ndengi yo zali musika otindi batu basomba tala makambo ekriyaka yo zali musika opesi confiance na batu mutu ya kusala makambo na ndengi neye yo kuyiba te chaque mois ezali même problème o ina beti na kibino ye kile sima o ndengi lekile kiye tout à fait même o ina Benoît Seko azuda social chaque mois même quand même dans les bons procédures ils dans les bons vraiment na ngambo na mission kula yemu ko mettre Ricky ngoma zali na makambo wana procédures zali malamu vraiment ça vous n'avez pas été gentil. Saint-Esprit côté lié papa zaka matata oyebiki akokota ne awa atunité alobika na douceur baki. Mais non, c'est parce qu'il a senti que nous trois sommes responsables. Peut-être oui, ça c'est bon. Non, c'est parce que à comprendre que c'est un homme responsable. Nani princesse hein? Papa. Yakanano. S'il vous plaît, Sokokoku nani Koku Kujabuyi hein? OK. Yakanano. Lozali na mupaya isi unamoni wana. Kasi princesse sina yibisa bino. Nakoki kugwila bino teluyamba bato nakati ya lupango kasi kameme nakukota na nkai teli mwana azali mpaye nani papa aza proposant de ma yere dernier nani sikobaki ya lelo otake biso benga yaya arrête s'il te plaît. Oui, il y a des musiques qui vont Non, j'arrive. Allez. Papa, papa, non, awate. Papa nangaza, papa nangazali. Wakati na ofele, ngana ofele te. Nini? Ah, kasi yet. Ala na ngani. Tebani na yo, tebani. Tukutana na barabara misa pipi, tukutana na sani. Ah? Nini? Yem dala na ngani. Yeah. Kokanate. Lava nani? Ah? Ah, yet, yeah. Yangu nani? Kokanate yaka tena ngani. Yo. Yo la kana ndaku. Ah, ndaku. Papa iwana ndaku. Yo wala ndaku. Papa iwana ndaku. Yo wala ndaku ta yo wala. Yo mtuna yo shara. Yeah, papa wana mwana kana kukufuata na kama. Papa mwana kana kukufuata. Nani ko lava? Lava.
Nini? Nini? Ko Lava? Yena. Nani ah? Najua mwana ulikuwa mtuni baby. Lava. Mtuni baby. Nini? Dara kushasha. Moi qui n'a pas saudé. Hein? Oui, na senti. C'est que darling, pas trop le bar qui est là bas jeune, moi on va ça pas pour maintenant on a pour ça au salaire. Moi j'avais assez pour ça. Tellement na limbi yango na na batan wana ti. Moi ko kamwana age na upenza boye. Oza sérieux. Makamno soyebi sengo yebi na munyango nyoso normal tu sais. Na informé même copine na ngai. Nadia, maman bane belé. Même si Nadia, en tout cas, na se retrouver na mon bal ya vie na nga. Na zupe na j'envie de moi, j'envie moi dans des mois mon cœur mon amour, tu sais. C'est Nana mutu mo boye ya réalisateur caméraman baba ngel Nico Chege. Ya lo bara 5 sur 5. Net donc juste oui. Donc à film rapide. Un très jeune réalisateur. C'est une bonne chose. C'est que Nico Chege wana a filmé jour à Libala na biso. Tout justement. Comment tu as dévoilé ou comment on dit parce que oui na yebi mbali na nga uza mutu mo lingi luxe. Olingi ba agence ko mutu ko Nico Chege yo tango bi kaza réalisateur caméraman donc c'est kaza ayebi caméra de près. Ah ça différence et puis to bengel infatigable. Ah bon? Il y a tel roi bato muso simba une machine et moi oui simba non yeso abandi akena mutina soka. Ah il faut na mona ye vraiment nga faut na mona ye. Na mamboka ndeto lo ba mamba libala wana. Nga na kusana mona ba parents. Namona tanda ko lokola nga na ba obike nga sima na bato bazate. Papa zate, maman zate, ba oncle bazate na betilo lisolo fina nga n'est-ce pas? Oui. Alors on a kusana mona ba parents lobby ngamoro papa ngamoro maman ngamoro oncle ngamoro nyonso chérie, je te dis je vais tout faire pour toi. Chérie na oza monter parce que nga déjà na komi famille na yo na remplacer maman na yo. Oh maman na sako selo nyonso zata muzaki mwana bébé. Ngamoro na suis chargé na ko bercer yo. Oui chérie. Ça je sais chérie. Et ça un problème. Et papa nanga aza anaki. Et puis aza na ndeko na moi si Lili Bessa na Belgique, moi c'est à papa Oscar Bokolomba. Tata moi c'est na propre Lili Bessa. Donc son a ici papa aussi un accord et pas na. Préféré oui ça s'appelle Tantine Lili. Donc Tantine non les. Lili Bessa. Et puis c'est quoi mariage à Zangate. On a bien arrêté. Arrête s'il te plaît mon amour. Ah oui, c'est un cadeau pour toi chérie. Tu sens un plaisir à bouillir, tu sens un cadeau à bouillir. Donc n'a qu'au craquer je te jure. N'a qu'au craquer genre Darling musique oni. On sentit talent. Mais ngabe quand même on sentaki. Yo kolinga bembela ba minene makasi kepo. Ozo obon yuza mbinga ozo mosa fanda. Il faut pas biso bouiller au senti bien que toi qui non malembe to naviguer. Ah non couple simple. Non, c'était génial tu sais. En tout cas, c'était bien. Ah chérie, s'il te plaît, bi woni c'est bitumba e banjoko eh. Ah oui. Bitumba banjoko je te jure. Oui, Bissayo. Parce que je tenais à cette proposition, franchement. Je suis encore jeune, mais je préfère que papa et que papa n'a pas été. Au moins, je crois que Solène Darling m'a détaillé ça donc on a par rapport au monde en personne et surtout tout sur ma disposition. Ce n'est pas un problème. Oui, j'ai eu le temps, il y a pour Solana Darling à propos. Il y a une grande tournaki. Aïsita qui était, il y a eu Bishanga. Toi, si tu es qui?
pane ngapi na yibisaki yo nakoka yokoloba. C'est ça. Ngai onsueke makambo oyo tobimisaka na monoko c'est pas mauvais mais réalisationnel. Vous savez mon fils ngai nzambi apesa ngai bana mibali te oyo ngamo kuna boti pe apesa ngai bana basi. Lelo itangu bato mosusu balubaka kaka ke nabota bana na ngai ya mibali mpo lobi bakosalisa ngai. Kanta mwana lubaka no mwana nyonso azali lipamboli ya nzambe selo ndenge nzambe atindili yo na mokili. Izali lelo fierité tozokumonaka baministre ya basi tozokumonaka bareni de Angleterre bazali tozokumonaka ezali fierité bazali basi donc linga te mwasi pe azali mutu na kati ya société donc bazokusalaka makambo nini na kati ya société. Le même jour ngana sololaki na ye Darling etombaki pe cousine ye George Sita bilamba ipele George Sita États-Unis sini Angola cousine ye abengaki ngai Darling azali mokolo na koko kubumbira bandeko na ye makambo te esoku Darling lelo oyo bandeko na ye farme mama ninzadi qui est ma sœur, maman ninzadi. Banita fundei bango nyonso kuna na Swedi sika ya fioti ngoma bazala kana madombonga. Seso la nzambe ndina na yibite sokuzala ki nzambe mutu asala ki bango introduction Patus atuka bango babihanga na yibite Sibitiro na libisi bango pe makambo ango ndenge zalaki mais on souhaite que mon fils ezali comment la présence na yo oui c'est bien bon moni die merci tango a proposaka Zina Modita la maman de Messiak asuka ki na proposition te eluka ki amona baboti Tiba kenda na procédure Dieu merci nzadi abimisi mbongo na ye abali mwasi na ye Zina Modita ezali honnête ya kimobali puisque Zina Modita azali luba na bango baluba kutimi ndenge sala kabongo mwasi akoki kubala mbala tu vois lelo imukiri mutu akoki kuluba na ye ne porte quoi ndenge na ye ezali bango na nzambe kufuta bango mais Dieu merci abimisa mbongo na ye ya musala na ye sala ya pasho wa Jambo ngaki mwasi na mingi. Ah oui, yango pe na limina sala donc papa. Ngai na kujika tu ya na famille. Tu sololi, c'est bien bon. Yibisa banoko, yibisi batate le kinyo, maman mwasi nyo. C'est le pas grave. Mbo kinyo, okoku jala shoko kilo no. Bengi bango ba yi fandi ya familiale. Tu sololi puisque mobali de mutabala kwa mwasi akokubala mobali te uta bukoko na biso même biso na mbuka tangu tuzala kina mbuka mwasi akokuba wana babenga kangwa abomination oyi ba Nigeria babenga ka abomination soka saluba abomination. OK mon fils ikamuzali te moi je suis prêt soko lusali mukanda na ndenge ya famille ye ngape na kufandisha yangai pe bandiku mais système je mon papa la bon regarde ezala loi David Bikuta ezala bango nyonso ba Fabrice Ndiaye le boss américain fond na ndenge ya famille tout solula ba ma animbenza tout solula na bango to yuba nino itokoki kusala na ile bango bazala kana mwa usika ya mikenzi ya putu on va se communiquer. On va se parler même par les réseaux sociaux, donc celui-là, le bravo. Oui, comment on peut le faire? Hein, papa? Merci. Ah, d'accord. Moi, je vous laisse. Merci. Hein?
Merci. Merci. Papa. D'accord. Ah, pas un job. Pas un job. Job. Panjola. Donc si pas moi il va pas nice. Abinanga idos biesa nango normal. Po nga fa na zonga no awa. Na zonga no awa momentanément. Et puis mutu kana no chonga libanda wana. Mwana muke asimba te. Mutu pe amatango te. Na sengi yo paro papa na ngai. Soko za besoin mwana yo, mutu ka muta matate. Ata yo ko matate. Na ovano awa momentanément. Na lembi flat. Donc vraiment papa comment taté na sengo par lembi flat té. Ujande na vérité té. Lava so moni mutu akomu achara kana mpongo akomu ku déclarer junge papa buti. Cheko kwei. To balunguri yo mshala. Mais oui. Chiko awana ndako kimina kanini. Té papa o moni ndako étouffement. Nakima na étouffement parce que na linga étouffement té. Okori ni étouffement. Uyuki? Ubuta mina pachi okuri na pachi. Ndako étouffement ni. Groupe électrogène nous on ngota suki courir katani. Mais shumba yo tiawa. Ubungisi chambre na yo bandi olala. Bon na somba groupe no tia ka sa zongi no a momentanément. Uringe kama frafi oyip déjà dépense. Hein? Mbongo ishiri yo to balunguni mchalo jo yo kushangala. Oh ngaba ngo musala. Ngaba ngo musala. Ngai la valide bala ngo musala. Ngai mkuru ngaba ngo musala ngai impossible. Lava. Non kuna yo son excellence ako mangala. Na mwashi na mama Chantal mangala na dibre. Balubaki na yuni. Eri ojana mbongo nde eri akulona ka. Soko jo luna te lubi msala ke jara te lubi mbongo ke jara te. Ukushuka wapi? Papa bazana bango na raison te parce que nga saka bilanga te. Na kolona ni. Nga saka bilanga te na kolona. Kolona jaka bilanga te. Okoko ushumba ba mapangu otelemisi. Mukolo mbongo kushira yo mapangu ane ku big shot. Et là, on a des orgueils. Voilà, pour ça, maintenant, toujours la signe orgueil. Pourquoi? Moi, je ne sais pas goûter parce que la qui m'a orgueil. Est-ce qu'on m'a engagé? Hein? Sur la somme, c'est comme un orgueil. Hein? L'orgueil, c'est l'arme de faible, papa. Tikangaï, n'a pas la bouteille qui dit ça. N'a pas mon but, pas y battre. Pourquoi vous êtes allé là? Oh non! Non! Monsieur, vous bandez là, na banda leo na poko na banda na poko mais badrin ya chambre nyo suiza charité papa mais qu'est-ce que tu as moi ça moi sur bloc nous on là na poko na flat té na on est sur na flat té papa hein na tu biko na makolo kamne zaka wala mta bouger moté na batama makolo na kana makolo zo so kamnyo buyu mbatu wa mata pa té wana kutu komeka te na bekisi yo na bekisi na ngayo. On va laisser un cadre qu'il faut famille va vendre mon longo sur non les appels à ma poto pe balapé bande ko atika na kishasa hein fait tu peux connaître ça micro ba camarade ne bazali ngana yebi batebele baza kuna poto balapé famille tikala awa net tantine mimi lebika sai à partir à Londres ba sister fait moko kuta mariage bango kutu ana ba camarade mais babima ba témoin ata famille moko te moi si na fête wana bala moi ça bali ata neve na ata nani te kaka bango ba camarade na tanti mimi lebika side wana ba masquer lumière homme capable en kata Londres ba sala hein mama Lili Bessa ya papa Oscar Bokolomba na kata Belgique ADG poste de boss tika mama boniko na poto ko ba fête elle na ko la famille est des famille à part ba tika so na kisenso so na mama so wa na mo be bien te na no père de mbala ngate pour na famille na ba sate o noko na mo ba sate nyonga na mbala ka mbala ya ya comment tu mbali ata papa et ça va d'abord la fête qu'on les a boué ça va t'aimer sa famille à Bali papa zonga na boye papa tiko silikana nous
tango yo zo pesa kanga ngana dubina yo kuna tatene yo ke na makambo na kokulu bale yo bali ku pesa nga exemple ya bato ibabala kana biki ndia putu na boyi lo te bien sûr tu y bien ngo ndomba sauti kubala numba shabala ni namu babali ni namu bali ne famille ndomba si awane kisasa papa zali makambulie kituboite mais yo ndimike ndengi bazali wana na bakoko kuzanga taba yiba na landre famille ata kusonde ya papa e koki kuzanga Carmel Mbala tango apala ki ma pasi azala ki wana mama yezina mudita bazala ki wana bango nyonso papa ozana na raison papa na raison te papa na raison le colonel dit ni pour la avantage ah bana na pepe na avantage pour la famille tika mai no bana nga ana droit bana na leki na yo bana basa na bongo dele bongo lobi eloko te mais comment même maman ne fait ce que famille na ye ya da ko perdre mobile na ngate genre fi asa mobile na nga mira kikanda na osumbu mobile nzela minu munene mira kikanda aloba bi darling soki mobile amona na bala yo azana famille te azana mbongo te nzima ko bala parce que comme da munene okoli ozokola ozoko mama mbimba na boka tata na yo ya ngoli bale yenga na zoke kosi ya darling mira kikanda ko sepela kuna makambo ata mukiete okosi le makambo ya darling kopika ngeti kashi ouais tango kende makondela ye po bala azalaki na azana poto mais tama yaki René Makondele Jogo Makondela ye awa na yangai asa awa ba famille basa aute Derening kufuka manangai zani ndenge mabite edingi ndepona yibisa yo nazali tato ina mutio soko yuka kina munoko na ngai na lubaki mabe oyi na bimisilaki yo usepeli na yango te odingi kusala semaine yo kaka nikula na lubike mubali na yo kula zadi awa namona ta famille yetu solula na ndenge famille olubake mutu azangi famille bon abuta wana nziti batata mwashine ye bazala kate ba mama ne kine ye banokune ye bazala kate tata yelesa mbala wuti kukufa wana kisasa tukundi ye emelesa mbala kunene bikinja kutu isika azali wana na lion wana sokadi ngasala ino ndekune ye bakuyete ya dikambu te lukula nazala kitata mabini bosone yo na minito bimisanga ta lukula alati lukula na fuka mini bosone yo kalanga ile bien no mo papa como fuka mo eta yo ka bien comme ça ça prend non c'est pas mal oza ça va changer de la famille qui se passe sur la terre ya ni kamo de pina kotama so ndani ya famille oh izani na ngope na kote ni mama ni na te so ba kufa so ba pala na ya ça pa ba maria kote izani laka oui la sali kama ni ko modi nga non na kiere ba bengo to raka na sali raka di bosuna yo soku na sala ki mabi na oyi na lubina yo lukuna odini mobadi ne yo amour fou na nyeba ka amour fou kama sali ya Quand on est ambition, on est là, merci beaucoup. Alors là, il y a des bien, comment on va nous changer. Nous nous changer la vie. Pour moi, les pensions de Gaulle en Belgique, qui ont mais. Et voilà, quand ça va, ça y est tout, mais vous l'embêtez, va ça guérir, chérie. Quand il y a un autre lien, chérie. Bébé, non. Quand il y a un long gando, ils ont un congélateur. Bande qui bande jour wana, les gens n'ont pas le long. Tuza batubelete oyebi ke tuza kangana donc o etikali na ko boka monte ko pe somba porter on te bana ba ko longa ba attends
Ton là, ton mon là, t'as un peu. Oh là, tu sais rire. Vraiment. Comment il y a quand même ça? Ah, continue bien, donc tu dois répéter. Enlève ça s'il te plaît. Je devais d'abord commencer à rouler en haut. Ok. Ma bracelet, voilà. Oui. Monica, on est jeune, hein. Chérie, tu Bien qu'il n'y sais. ait pas trop, mais bon. Tu sais quoi, chérie? Quoi, chérie? Oui, naye déjà 2 jours ya ngoyo. Papa boyaki na ya, mais naye na makasi na nga moko. Siko soki okolukela nga mwa mbongo comme ça na tindela papa mpona quitter moral. Parce que azobenga-benga nga na téléphone, azobenga-benga azosilika et puis omoni bandeko na ye mpe basepeli te. Ce n'est pas un problème. Non, chérie, ce n'est pas un problème. Bandeko na ye basepeli te parce que tala kaka. Na mwana bato. Tu sais, toi tu vis la vie. Encore na bango. Vous vivez la vie na yo. Oyo papa est bien mon ami. Moi nanda memelaka papa mon bali ndapresentera papa. D'accord? Chérie. Oui bien très bien que ngai na yaki pour na bima officiellement la famille na yo. D'accord? C'est papa qui nous amène dans toutes ces étapes. Non, papa juste a besoin que à mon akaba parents, attends parents. Je pas de parents. Non, écoute moi chérie. Attends parents ba kufa mais ba non ko pe bazalaka. Ba tata leki, ba nièce, ba nani bazalaka chérie yo kantika papa na maman ba bocho na moki bazanga pe famille. Chérie, oui bien, et bêti là sur la famille. D'accord? Papa leki, papa koluto, tata moi si. Je crois qu'il y a des envies. Mais on a beaucoup les caractères à l'union sur la salle. Tu as compris? Tout doucement, je sais que ça te fait un peu mal. Papa doit convaincre qu'au fur et à mesure. Mais le coup, c'est quelque chose pour aller. Dans les autres, juste dans la table, on place dans le déjeuner. Comme ça, au plus ça. D'accord? Non, tindele parce que nga nokende biso na bina kende tout moi papa loba ndako mobange bunga comment qu'on bébélé. Je comprends. Non, tindele quand on attend na MP ça ou bien na tiko. Non, tu peux solo là, na idia kalanga expliquer-moi le mot. Pour nous la stratégie comment est-ce qu'elle a pour ça pour qu'elle ne convaincre papa. OK? Chérie, nga na pour ça honorer. Il faut comment on peut ça perdre. Ah non, na ngikota, d'accord? Tindela papelo qu'on est apaisé en attendant on retourne à ton conseil qu'est-ce que je dois. Mais pour moi ça s'il te plaît j'ai besoin de toi parce que notre quelqu'un m'a isolé dans là pour s'il te plaît pour que tu vas me manquer. Pour ça la ngabona yo pour ça que muzala bomba. Chérie, on ça les tables vous avez prête? Oui. C'est bon comme ça je vais te laisser un petit rien au pesa papa. OK. Na yibi yango malamu kaka ndenge na yibisi yo. Na yibi ke boyibi esika ya zadi awa lozokenda tina princesse loyibisa ndeku na bino nga na tikali kubenga ne ina ndako ite kulala dibande mkolo moko na koko kundima ya mibali na koko kundima ya poso mobimba te nazali na posa ni nazali na posa na yelo ke do yibi se na yibi ke lo yibi malgré lozo lo ba ke papa te to yibi te mais lo yibi te bongami lozo ke de sika ya zali tala bassesse lulete kitoko hein pimi bien kasi lozo finisa soko lo kuyuka ngate loza na posa lo yuka nani makambo moko tukuzongela kango mbala boni princesse mbala boni tatati ne bino lozolinga nasala kalali akle tata nasala kalali akle po lobi lo shapila Foligo loba kayo mo mto lo biso pe azali loba kana malembe ke to ke pete na loba na malembe ko ke aya abukuta na loba na malembe Zawadi tuyuka niko presenza lubi na luba. Na lubi malembe. Pour organiser la solution te. Lokenda yipsi nazala tusami. Na benga ni ite. Ata mwana yo babenga yo yakenda ki na Biblia yo yakamata ki umengu ya tati ne ya mama ne bantu ne akine yango. Suka zonga kiti. Papa, to ki ne pa ido zonga. Tu sali na Biblia ite Lokenda yipsi. J'ai darling da ko mukolo. Dako mukolo aza mettre vie na ye. Ibo ni kwa. Kukoma mukolo ya pino bo.
Pour moi, ça veut dire quoi? Nous connaissons comme mais qu'on a salabino laissé aller. Oh, il nous a dit d'infos pour ça. Nous ça. On s'en que nous sommes gangés, hein? Ça nous va mal. Ça nous va mal. Par exemple, tout le monde a salé n'a gangé, ça nous va mal. L'outil à colossé. J'allais un brief. Pour me manger, mishika toujours kenengawa. Ah papa, en tout cas, maman na yo. Baka na Karine. Karine. Ah Karine, Yamadou. Oh bana ko benga na bengo. C'est moi. Ah moi tu n'as pas le cheval à Julie Bouma. Voilà Karine na papa. Akufa. Papa akufa. On est bien akufa Karine. Karine ne akufa na papa. Mais Loubat. Mutabomaka eza kandengai. Hein? Ça fait coquette. Coquette on a linga pa mi balewa. Camarade ni. Ngape kama na bomaka simande na ripa na yo. Pana. Na bundi pa na yo me. Wa makila makazi penza. Na pokate. Siko yango moli Karine wana koma ko bimila ngai. Coquette na pa koma ko bimila ngai. Suna zonga. Lava. Suna zonga awa. Na ba. Ubuma bango mbari. Uye palangana janini? Makila makasi. Lava. Famille nanga yibi ngangati. Ikuta mdiriti. Bisu tujala kana pouvoir ya famille. Soko kebi kote ni yo. Oya awo kote kote ti. Lava umekina ngai. Hey, banda wende lao. Le votre shalom nanga butul mona mna chatani. Wene njala tata. Lava ngai yo bumangai. Ah! Simba na mutu. Amama ye tula mshwasu. Nge. Nakanande papa tema mpia keleka makasi. Nakanande pa ya nganga kipekosi. Kinapanga ngamogi pekosi. Yemu tasenga ngayo. Asenga pe Karine asenga pe Coquette. Mbongo simona na koma na ngona papa. Nazo kompa kipekosi. Mutama biso nganga wana yaka dadi. Alinda maka biso akufa pe moko na ndenge na ye. Ndo moni ne magambo na ngai simba sute. Siko mbongo wangu wapi hapo? Magambo simba na sute. Mukumi mwana kubwaka, uza jete. Papa, viba memaka ngumbangu te. Nga tata na bino tio mona na 10 na ajoyo. Wana tambusha kivina nga malembe. Na kutinda kwa mliri te pona joie. Na kutinda kwa mliri te pona buku la bino. Yo kumio na niveau kutanda kwa mliri ndengini. Papa nzoko lemba minu nete. Te ukenda kwa mliri ndengini. Nga tata na yo na lakisho yango te. Banzala, bampiaka. Namona kana pere Karine kabonela bana monela. Yeah, darling. Oh, notre grande sœur chérie. Hey, Yaya. Hey, papa Sansima. Où est papa? Ah. Mes petites sœurs chéries, vous voyez d'accord. T'es papa. Princesse, on a eu si tu solo la carte. Eh, darling. Nani a eu un jour qui oncle Jano Vuba, j'aime service à Bengaki, à Tuninga, yo ebise ki non, ya darling Mikolo azo bima mata tongo. Na yebise princesse yo te. Tina fana, princesse alo. Papa Sali. Ah, Benga kota. Bonjour. Toi le papa Sali. Ah, comment t'escalader? On s'est ramené de la zéro. Papa est pas quelqu'un ça awa. Ah pour ma escalier t'as voyé la reine loulou hein. Une semaine mon maman a quitté oui bien. Parce que tu vas condamner ngate baleki nanga. On y vient lelo baleki nanga, il faut amis suga, mais so fungwa. Mobile batiki yake tante.
tant au quelques secondes yo tiki yeba ke muninga musoko yo remplacer yo ba fie bele ba hotelingane ba hotenga ba lokata mutotia ata azati ndako munene kitoko bwe confort evanda puis mobali nanga ana mbongo mobali kitoko très élégant yaya jamais na kokwisa bendele omonde na bote papa nga compliqué nga ka pour yena ndeni yesa ko mobangi sala vie na est-ce que va compliquer ka yi to boy na biso te ma faut yara pe ko tala biso na ndako benga ko papa ana posa na yo kasi ko mais oui une semaine après ko comme na posa la ma kasi parce que yara biso manqué biso ozamu wana yeta momona te opati biso to ya obenga ba les elenge ba les elenge tikata mo quelque chose no la no mbanda nga no la mukana yinga mo no contrôler azati akende mo ba copine na ça parce que y a un homme d'affaires abimo mo na kase mo ba faire mbanda nga mbongo des gars princesse wala ba carton mbongo ola lola mo kibo mbali pe ka ba mbongo yo ana mbongo yo ka bala mbongo ko kasi apa kasi ndo so boya elenga kuna sepeni na ngai poso foto zeno ka papa nditi loza no ka mama na ko maiki ya quartier na nuna na ndako tata bato ba confrère na munene na ngabo bato confrère ba bi yango o mosa tata na o boy ba ba te ngana mwana ati to zonga ba papa sala mabe papa aboya kama bala so boyo bala ka mwana mosa boya kaka ya yo ja boya nga féliciter yo mama kanga mano na kina lelo otiki ka ta muke ba baba yango tono na ndako ne da tende ko kitoko be ba kitse mes petites sœurs. Ya darling. La autre yaya. La fana non ba bona ta moni. Donc tinda kudele kina ngana zena ngalefu ana papa. Donc tinda kuna mwinda kuna kutana petite sœur ya chouchou na maman na janvier na Londres. Petite sœur na ya iraki de quand tu chouchou na ba ina ke kutana petite sœur na comme ça de na sisi kuna na ba la fuka ba pousser franchement et si la tête chanteur ba na banda si la ba pepe na ba batika na kombo ça ah les passeront au dire la yebite oui t'as ton autre paiement t'es qu'à tonton c'est on prime moi on se dit et donc ça très bon kubinga papa te mumena mati kana mazaina na bosa papa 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 qu'est-ce que tu m'as cassé nazalaki na bandi kula lobi butu mobimba donc nakamataki mokondeli kobanda 3 jeudi 5 na émission na moi dada papa dada papa bongo monite ngana lali te nazalaki na libonde lukula biso kuna na centre évangélique d'Amérique epai ya portugal bandi priere moko ya semaine oyo ibandi mercredi jeudi vendredi kusila nani na ezali de priere ezali na kati papa ebachonga berger papa na je sais pas ça yo on pas ngana kina kola la oui wana berger déjà papa nazala kansier nazala kansier loko yiba ndenge lomesana okimaka lingomba lozokotaka bikote de bisika bazoteyaka bino kaka lesenve parole lozolingaka oyoka parole te bino te bakomi na ngoti lozolinga luyoka te o profeti mayebo abimi kotoi bino nyasulukeyi mpo nini basakola oh profeti mbinjo abimi kotoi profeti soku mikungu abimi lozali folo yibakali lozalaka esika parole ezali yuki yadada papa natindaki batema nasali yo nini yaya sokonga papa nasalaki yo iloko moko to na libato
soko kodinga ndeko na yo bazala loki soko mpe kodinga te bazala nayibisa bango oyibisaka papa soko nga nalongwaki pane yo izali mpo osalaki ngai loko dada mwana na ngai ya mwasi fi na yo ezali na maboko na yo moko ozolinga nasala nini yaya soki eza na mabe oyo nasalaki yo oyibisi nga tala poso mobimbo osalima ngai kubengama nini oyo te ngai nabenga makarini manesa abenga ngai po atuna ngai mapiereti ntsingi mapasteri babenga ngai na ye na papa po batuna ngai yaya nini oyo ngai nasali yo yibisanga kaka sikoyo papa omoni kubima nebimaki awo parce que olubaki na ngai boyi papa ngai nasepelaki te ezali nini loba na ngai naza tatene o ata mabango nakufukama liboso ya mabolongo ne o papa est-ce que ngai nalobi osalinga mabe jamais juste que ngai naokie kuna pa mwa mobali wana parce que etalaka na vie ya lelo mwa mobali kitoko boye aza na bambongo na ebele avandaka ye moko boye azoluka bala ngai papa yo ozokomplike yo ozokomplike ozoboya et pourtant obengi mama tete liengo la baronne de Genève apesi yo akisa alobi ke tika darling abana na mobali na ye mais yo ozotiaka bakala ozoboya sikoyo nga na sani leke nanga komitika bango nyonso soki yayibisaki yo par rapport ya makambo darling vine yo ezali na maboko yo nga nakoki ntango mosusu te mpo nayibisa yo oyo nga nasise yo kasi naza koluka nde na ede yo oza mwana nga na buti omoni Carmel Mbala ndenge aza bongo ndeko ya maji na molita Carmel ti abali na mobali na ye pa mundele izali ke encadrement ya mapasi mpe izali na kati contribution ya mapasi par rapport ya conduite izali na kati yaya babalaka mutu mpona prestige da yo kulanda garso wane na mandefu ne ana mbongo na dimbumu ne na nini ne nini misusu lelo babalaka mibali bandima kama bala mususu ya kubala mubali na ndenge ya prestige te oyo azali elegant oyo azali ngambe oyo ezali cooked oyo ezali mvumu oyo ezali merci balandaki misusu mpe balandaki bambongo nelobi batiaki maboko na mutu bulingo ezalaka na misu ite bulingo ezalaka na kati ya mutima bulingo vivre izifandaka na kati ya mutima yaya oyibi mutima na biso bato po ezalaka te nzambe alobake fungola nanu direct oyo bimisa nanu mutema utala nini ozokanisa mpona molinga soko ezalaka bongo beribere balingana te mwana yo kulanda ngarso wana ngai mutema na ngai ezosepele na ngona ye te yozodinga na ngai ye te mafille papa mutema welinga te mais dans le coin ata yo ntima kombala kopesa mbongo aza loko aza mwa moke papa yo kosala choix ngo kosala nga choix te peut-être peut-être azana akosala choix ngadi alinga mzate ko déjà les choix yo ndeyibisa ye papa lubi aye na baboti ni ba famille shoko baboti bakufa bango ba famille princesse pourquoi même il a pas qu'à stango batangisa kabino baluba ka famille restante famille dans famille pourquoi yeye mobali bino azai kata famille la nzine avizata na famille la nzine mokote mutoko kuya papa zangai kula oncle comment les gens Jorvi zangai kula oncle de Jorvi nakoka ndio mimi sasa Jorvi papa niko te tadi niko te maweli yeto mutu moko asala kate famille exacte yo kipe kaka mobali na nga présence na ye zo représenter famille na ye c'est tout yo so mbongo na olia zo kipe famille na ye est-ce que famille naza tata mokute na koku kuteka mwana to na koku kuzala soifé d'argent aya ya na simba pe bongo oyibiti
Lava! Tuh kan lagi nongol dingin. Sekarang nggak gue gini pak Imo. Kena di situ, habis itu lai. Lava, lokola yo obilisi secret na ngai. Batu nyonso bayebi ke yo lavo yaki mpa na ngai. Lokola yo pandi sango na ngai. Yebaka ngo okokufa. Lava, tembe ezali? Tembe ezali! C'est-à-dire que dans le cas de sur le matin, il y a dans le matin. Et surtout, il y a sur la parfum d'Arling, il y a Darling, sur la Jota Darling. Je t'aime. Vraiment, il y a solo. Quand je suis au-dedans de toi, je sens que c'est comme si je suis en train de vivre dans une atmosphère grave. Au même bâton, il y a mon kilo, il y a une mitard, il y a un ata basala ba climatiseur ba mama nyonso ba split ba kokoro adapté to ko mika ko yiba former l'atmosphère panati. Regarde un peu tes lèvres. Je tu es séduisante, séduisante. Toi si tu me séduis parce que vous avez un langage hein et puis oui bien amour vraiment oui bien on a profondeur tu sais je te jure on est Nasser la mingi conseil à maman Tété Liengo, la baronne de Genève. Aïe, ça m'a tout moment, darling. Ce qui est loco, c'est le kangama. Et loco, mon qui mon thé manuel lingi. Côté comme mon sika n'ont sinon, ils ont malheur pour nous. Comme Yozanga, tiens mon amour, aux abadinanga. Non, lingo vina mon limbadissé. Na linga na bingo lino sapato mama. Je sais quoi te dire, darling. Regarde un peu. Tu sais, c'est moi qui t'aime beaucoup parce que j'ai abandonné famille, mon père, mes sœurs. Ah oui, j'en profite de cette opportunité pour lancer un mot merci. Yo utana kishika pongite. Ela. Dav. Nazolu banana. Yo. Damkola nunda. Lava. Nani ya kusika ezali na moboti mokuti abotaka mwana na ye mpo lobi mwana wana azongisela ye malere. Je pense pas ata kaka biso wana afrique te ezala meme bato bazali na baerope bazali na baasie na baamérike na boseyeni na ndimi te. Princesse ngai nabuti bino mpasi na bino ezali mpasi na ngai, mpasi na ngai ezali mpasi bino banoni ngai nabuti mi lelo oyo ngai tika nazala muveri ya koyibisa bino nazali desi nkatatani bino naza koyibisaka bino ntango nyonso
loyibisa yaya na bino azonga na ndako libala wana presque akendaki kokota wana nazosepela na ngai te lelo ni ngai kokende oyo akendaki wana ndenge abimaki na kanda malgré yaki nalubaki na ye nakoka koluba na ye mais dalilingi ayokinga kaka te azokontinue na libala kasi nazokulalaka nazolamu kaka motema nange ezosimbaka te nazosambinaka peti tozosalaka mpe baveye de priere tozosalaka mpe bazeli yaya loza bana oyo ngai na boti loza bana kala tokolukaka malei ane bino te izali soni tala nokune bino merimba te mal Virginie Madikani a parvenir kutunanga jusqu'aujourd'hui dalilingi akaki kaka mutima ya kufanda isika kenda wana nalobi mama nga soko nalobi ke nasala relation moko boyi na nzoto ne lokuluba ke ezala na famille izala tenani lukanga soko dio ngongalemo tina papa depuis qu'il y a dans la salle bébé naibisa yazonga nalingi mobali na ye mpona ngai nayebi te ya princesse mposa na ngai ezaki bakapesa bango chance loko alingi ye mbala epesaka mbongo topesa bango ka chance biso nyonso babalana na bango ye papa olobanga motema ti wapi papa ngai nga lobaka ye darling amwa moke te amokolo mambo osala ayebi yango donc mwana kokiti mpona yebisa ye amonaka ke princesse oyo azaleki nango komo oloba nanga pourkoi topesa bango chance nde na oti oloba topesa bango chance et puis biso tozalaka wana mpona kolobaka malamu toloba nde mabe ndona mpona nini nga napesi yo permission simba ye darling obominga darling ocenga wapi osimbima ndona mpona nini darling singai olongisi nga libert tant na expliqué mon frère jamais en tout cas la temps que en vont makabo ça raté ata bi jo ngani no expliquer que non siki moi papa gouvernement c'est gouvernement so tout ce que nga na yebaka mbongo eza mbongo normal mpona bakoma na baje olanda badepute bati bosa ba gouvernement nga na bano jour na solo makambo na biso clé na biso mambalavu eza mystique te mpo atambola na dio wana asala na gouvernement atanga komuni ningo otanga komuni te mpo tipe wana moto mystique ve lava akangama na lechika moko Varese ya baksa na équipe nous allons l'autre trop oui à mon avis Junior Kabanane mon frère mon ninga ne te mets ça vendre mon frère tu vends dans soka vie apprécier père na bango ne mukati mo ne berel za père na bango ko père yo mo na pa fuki mo sona mo na yo yeso mo yeso bolonga kuna yanga mo na la patala pa na koma position mo isiko brado et le bel côté mo ne miso la va continuer bela ça va continuer standard mo ni vie faut observer la vie na yo
viens à bouillon, non, ça, non, oh, c'est baby, n'a changé, vie, non. Vie, malgré tout, la vie, il faut le vivre. Mais vivre, on a un nini. Et puis aussi, ma kisi, on s'est assoupé à 25 ans, là, va continuer ma belle. Standard, ok, ma oh, attends, on a éché, il faut faire là, là, nini, toliango. Hein, jour temps, la biso, là, tu aussi, ma là. Mais on a dit, on a fait un plan, un jour. Kamali malimbi na kwa kameleyo mi kameleyo akinaka malimbi na malimbi wana utumona kinako créer balumso bien na résumé moi ngaza ki morale ka lava oh ya position na biso to kemba na atanga vami ka mo na nzela toujours gay ina na oskona ni na nzoto mula mi bale Pula nika. Fanda nini? Fanda nini? Pula nini? Chaque jour, tu que ça la kawana. La mwana mwana ngutika lelo. Ngola la na, ngoni ngola mwana. Tu comprends tes papa eh. Papa est Relingi makolongulu. Papa. Nini? Namoni ya minene. Namoni ya minene. Oh non, namona tena vinanga. Nzoka na uvana ne lima. Na olala ne lima. Na ola mkane lima. Nazo yeba te papa. Nazo bongisaka mbetu kande zalaka. Asad ba misamsu na ndaku. Na kyosusa na bongisa mbetu. Papa, namoni keko moko boye. Jesus. Namoni keko mona mutu ambetu. Habite? Où eloko nini yango papa na simbi keko fungola ninga misu. Keko fungola ninga misu papa. Fais teo oyo. Na boake keko. Ko boaka na boake keko na tala boye. Keko bomanya lima. Keko bomanya lima moko boye. Na yebite so aze lima mai, so aze lima zamba, so ka na yebite na bimi na somo wana, na ndenge na yebite ko identifier lima wana te papa. Na yebite na bimi boye ko bima na bimi mbangu na bimi na zomi yeba te papa na kute na janvier zo mbangu mutu katambola nango na yebite soka bwaki wapi na moni janvier na makolo azo ya meri pema je fais so ba darling obomingai darling obominga pona nini papa na comprendre que Jorvin Zokande mbongo azaka na ngo eza mbongo mabe mbongo bien te mbongo atumwa mobali na ngai osala nini osalaka mbongo ebeli na age na yo chéri oui orizo se prieri na ngai seigneur orizo se prieri na ngai papa atoi jamais kutikalaka mokolo moko kulekaka motu Matoyi kutikalaka kulekaka mutu ata mokolo moko te bana na ngai ndenge nga na boti bino na pasi nzambe asungi ngai na ndenge nga na somi lupango darling yo ozali yaya oyibi yango balekili yo babutami awo na tate mwasili yo aneveta ndenge asungi ngai france asungi ngai alobi yaya tika makambo ya kufutila lukolo zali na mwatango ya bongo na yo kama tina passion kama toyi darling balekile yo babote miao kasi yo yibi pinga tatini ole utine ngonga tatini oyi ekenda mama nio mama sozalaki katambu nyosi na lubaka nzambe sopa makile nio ezinga bani nio isika bane bazotambola ka nzambe zala na bango te ntango napekisaka yo yaya munoko na ngai ekomi masolo
okoku yuka munoko na ngezo bima solo kasi makambo na kolumi leo makambo yonga na kolumi leo darling tala lelo imwana oyo kimya yebangu soko ezalaki ke okufilaka kuna darling ngana peledreo nazaka taza makobo ina peledre na ngayo likolo ya kuzala presi ya kudinga mobali na friange bano biso tozobota banda tozobota lozodingaka lokendaka mbangu mpona kolukaka nini loza konviyaka nini lotika te ya nzambe esalamela bino na ntango na yango bazoyimbaka spete kangonga na ntango ne mama alangala soni yaya na biso ya bato na ntango ne yo jeje ayamalakasa panasasa mpekisanga lubaka na madevi ayamalakasani yango nyonso ekengaka eza mawolo te alumi yango wane takutana muyisa bakisa lubike basanti mulubeka mungang azongisine kana pekise yo mwana mobali wana ezalaka na ndenge ya mabe te ezali te na ndenge naluka maleli leo yaya yolukaka biso mutu mosusu na mokili oyo toza komona mutu azali na bambongo tomoi te mpe ndenge koluba te ke mbongo nyonso oyo bato bazalaka na yango fizala mbongo ya nzela ya molili te kasi na mokili ya lelo delilingi mwana na ngai lokula tate na yo tala nazolubaka yango na mokili ya lelo ibeli bamipesi na misala ye mabe mpona kolingaka koinfie mpona kolingaka kozala presse de vie kozala prestige bazolandaka nzela ya molili lelo ibazeni mosusu ukumona mwana mobali malamu kasi akomi muninga mwasi epai ya mobali ukumona mwana mwasi mosusu akomi mpe muninga mwasi epai ya muninga ne mwasi misusu bazobalukaka na nzela isima kuna ukumona azotokaka kopo azomelaka ntango akubima prenzo mupawo kasi loyibi ndenge bakamatilaka te eya zila ntango neo nga tata nayibisaka yo telelingi mwana mobali wana nga nabii te azali genome lokolo yo olingi genome kasi motema na ngai ezofrape te telelingi vomie olia matembele na yo na peti kasi olia sosu na difficulté yaya nzambe azali kote neo nzambe azali longa papa nepesi yo matondi tate na ngai ya poti odo mafuta nzambe ya centre évangélique le médédier papa ozoyukaka oza kozosaka priere na ngai oza kozosaka priere na ngai bana na ngai nakutenga bino dalili oyo nyonso etikali na ndako wana etikala de préférence ndenge kaka ozali boyi dayeri tuya na mokili na bilamba te na biloko te nyonso tokuta na mokili oyo itikala papa sikonso elima nazwi biloko na ngai nzoto asaleli yango ekosimba te nzambe abibiso tala na ndako wana okomika alobo te esaleli oza mama famille ya bango te yo ozala témoignage ya baninga misusu ya basi oyo baza koviyaka lelo oza koboyaka ta ya nzambe kokila yo olingi owedisa ata kutu na biblia baluba yango kene royaume des cieux bawelilaka yango kibukonzi likolo ndenge bawelilaka yango wana elingi oluba te na ndenge oyo bino lelo lukomi kosalila ozali na eloko te kasi bamona yo kaka olingi kaka osapaletre bafuta okumisa nzambe futa osambela soso elima wana kandi aboya dalinga mona kota na ndako likambo ezali te kota na ndako tosala nani adoration okumisa nzambe kota na ndako tosala adoration
Oh, Mamadi Salame, Mama Mamadi Salame, Mama Mamadi Salame. Ah, Tata Louba, ok. Tata Louba, you can't jamais. Elle va ok. Jésus, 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 Jésus. Alléluia. Jésus. Je pleure car t'as abandonné ton premier amour. Souviens-toi d'où tu étais tombé, répands-toi. Prends courage d'y retourner à la maison de ton père. Le geste fidèle de te pardonner, bien-aimé. Oh. Bongo la motema yake paina tata. Bongo la motema na yo zonga